Pourquoi il a mon amabota nabino bandeko balandi émission ya population émission baimboka solo ba congolais oyo balingaka mboka na bango na ba oyo bazomi libanda ya mboka na betaka sete parce que bozali ebele mituna nabino na zwaka yango bobengaka mingi ebele bandeko na biso ya diaspora bozomi na libanda ya Congo ezala bandeko bazana Afrique bozo ko benga mingi bandeko bazali na Asie bandeko bazali tina Dubai bozo benga bozali ebele partout boko benga boko tinda ba questionnaire otuna ba question na bino pe boko linga boye baka makambo Congo zo kende ndenge nini ezali ko intéresser bino émission population ngo ebandi bandeko balandi ndenge bo message à travers télé 50 pesa opportunité na bino baimboka solo to betaka masolo boye baka makambo ndenge koleka to bengisaka baimboka po ba yanolaka na mituna na bino lelo bandeko balandi tozali na mituna tozali na sujet mibale ya liboso zali bandeko na biso population bazali na Kinshasa babindeko Flavien mwana musana biso tala na makambo yo lekela biso likambo lotiliki na likambo ya mai ba facture eza komata toko comprendre te courant pe komi pasi koleka na époque mosusu ba ko comprendre te mai pe ndenge moko eloko ni ezali koleka esengeli na mission na biso tokutana na ba expert tokuluka tokutana na bandeko ya Régie des eaux et puis ezali message zo lancer na bango tokuluka tokutana na bandeko ya SNEL ezali pe message zo lancer na bango na base na mission koleka okoya tokoyamba bakambi to pe ba représentant ya SNEL to pe ya Régie des eaux ba yanola na mituna population comprendre eloko ni ozo sala meloko ni ozo leka to lingite lelo SNEL to Régie des eaux boko maloko banguna tata mokonzi Joseph Kabila parce que tant boko sala ete to pe ekoleka ke population kolela eko ki ne pas bakonzi mboka mbala mosu bakonzi mboka pe baeba ka pe makambo ndenge koleka malamu te to kobeta suma solo na etadi nomination Bruno Tshibala parce que gouvernement ngo to kozela lelo mokolo yenga to kozela musolo bi lundi mardi mercredi to ka nungu gouvernement ko bima esengeli bakambi oyo bakokota ezaka ba bilongi to mona esengeli ba oyo bakokota esengeli basala nini tango bango bakokota esengeli ba répondre pe na aspiration population est-ce que population ko sepana misala bakosala to éviter oyo mission population to ambi pona bino adali chef spirituel ya Vuvam pona ni chef spirituel po na émission mo to lobelaki makambo oyo atalisa ki ete impérialisme mindele nde ko sala ete lelo mboka na biso ezalaka na bokeseni oyo boko mona entre bayi politique ya opposition na bayi politique ya majorité ba koyokana kate na société civile pona koluka kaka nani akobima premier ministre mais tata mokonzi akataki atie premier ministre gouvernement sengele bima mais impérialisme ngo to koluka to mita eko continuer te voilà en résumé bandeko balandi bodinga émission na biso mituna na biso yango na mwana mboka fo mokusu na koloba mingi te na kobana na botuna liboso papa nkusu mbote nanu mbote ndeko Rusaki elongo na bandeko balandi banso ozali chef spirituel ya Vuvam ozali président bangunza lingomba oyo esangisi bangunza bazali population pe bazali pe bavanda kawa likambo ya lotiliki likambo ya courant électrique article 48 ya constitution eko senga na gouvernement ya mboka bapesa lotiliki ya malamu bapesa mai ya malamu mais constamment ko ezali na population ba bitu na mituna na tokoluka bango mais yo zali moto nationalité moto Régie des eaux mais en tant que encadreur ya population likambo ya mai na courant oki ko justifier ngo ndenge nini malo ya pana matondo mingi tokoliki to suka kaka na mai na courant te na santé pe lisusu parce que ceux qui toketi na ba hôpitaux bozomona ko futa facture même ya hôpital les a pasi ba ordonnance biloko nyonso ezomata donc na mokuse social nyonso ya peuple eza na kati ya pasi donc eloko toza nango oyo tosengeli koyeba biso ba congolais elle politique lokola tozali na insécurité politique tozali na désordre politique ekozala pasi mpona mpe tozwa stabilité sociale pamba te ba-impérialiste oyo bayaka na mabele na biso mpona baintere na bango bazali koconsidere na Congo na Afrique lokola toza nanu na période ya conférence de Berlin oyo esalaki ke bakabolaki mabele na biso mpona baintere na bango donc mpona bango colonisation ezocontinue avant la colonisation égale après la colonisation donc soki tokoremonte cours ya histoire ya mboka na biso nde kolingisa peuple congolais lelo azala ya kolamuka mpona koloba ete d'abord bino baacteur politique bokende camp moko po tozonga sikoyo totala sociale ya peuple malamu
pamba te lelo tokoloba kozanga courant kozanga mai crise oyo eza na mboka oyo ezali entretenu à partir ya Banque mondiale, Fonds monétaire international, donc d'évaluation ya monnaie na biso eza ko faire chuter économie. Alors po biso lelo tokoka kozala tango nyonso bakelela. Alors na kati ya kokelela okomona nini? Ndakisa baye kotekisa ba groupe électrogène na mboka na biso. Est-ce que bakolinga stabilité électricité ezala? Ekozala te. Bako corrompre bato baza na secteur wana. Bongo baoyo pe baza na ba mimbongo ya ba mai ya banini tout ça. Donc lolenge kaka moko. Donc elingi koloba boyete to luka stabilité politique poto kele na stabilité sociale. Sinon la politique ya mboka lelo za stabilité ndenge to komona lelo yo entre baimboka majorité ya opposition na otali gouvernement bacha Bruno te esengeli bacha Félix. Donc so nous ba bref aussi longtemps ba débat politique oyo ezowumela social pe ba congolais ezo mona pas eko bongate parce que omoni d'abord mboka tonga makandenge nini mboka tonga maka na ye moko population na gouvernement na présidence bango nyonso baza acteur. Parce que les gens qui vont élire président de la République, à quoi un programme naé, alors le programme n'engage zaboué. Parlement voté mibeko en fonction de programme wana, ba budgétiser programme wana, ba sali siko que elle exécutif donc gouvernement, à quelle exécution ya programme. Or na kati ya programme il faut population passer la nuit à participer parce que population azali contribuable kaka na misoloté. Mais esengeli ye moko pe azala acteur principal na kati ya développement ya mboka na ye. Mais nzoke pa ina biso ezali libongo te d'abord peuple ye moko azali na ye assistant donc azotala l'état sala ya mibale lokola pauvreté ezali batieli population distraction ya makasi na losambo na bamasanga na mabina na ba théâtre na banini donc population c'est vrai qu'azolela nzala azolela pasi metambola na ba débit ya masanga okendo mona ndenge nini bazolangwa ne ba surtout ba jeune ba mesa surtout ba ndiko mela balenga balongola milangité voilà siko yo tuna bango est-ce que réellement bino bozana pasi bozo considérer pasi na bino parce que ceux qui boyebaki te bozana pasi bonga bozala ba économiste ce qui veut dire moi mbongo zu oko économiser mais yo zu mbongo zo kende ko gaspiller pona nini parce que jeunesse wana ezali exposé na distraction wana alors eso senga encadrement ya jeunesse wana nzoka sikoyo na elle politique bokomona nini elekaka lelo tozonga na de 60 à 65 guerre kundola na 60 65 ba écarté gouvernement Mbuta Lumumba Mobutu aye na ba jeune universitaire oyo bazalaki ba immature ba na maturité politique même pas bazalaki même pas na notion ya indépendance ba koti na bibonga po ba s'enrichir ba bimi ba baron ba tambola na ba impala les barons de Binza. Alors désordre politique ba mindele ba lingaki te était kotala na l'air wana ba congolais ba sangana poto zoka exemple ya Congo avant ba kena table ronde à Bruxelles tozalaki ini yango saleke ba benga Mbuta Lumumba aya pour être ensemble ba discuter makambo ya indépendance mais tant to uti kuna siko toye ba té le 30 juin mais après le 30 juin kolanda discours à Mbuta Lumumba ba moni que oui Congo est comme indépendant c'est que tozo raté yango ba salini ba kaboli siko yo bango ba créer état sécessionniste ya Katanga na Moïse Tshombe baye basali état sécessionniste ya Sud Kasai na Kalonji Ditunga omoni sikoyo ke gouvernement central a commis un problème bakaboli Kasavubu na Mbuta Lumumba bachena no Mobutu na Kasavubu kamoko et après nini koya balongoli bayewana alors bazui ba jeune universitaire bakotisi bango et bokomona na baler wana ba guerre tribale partout oyoka kona Kasai kuna baluba na baluluwa na Kwilu boye okei na este na Kisangani na Bukavu donc partout bitumba bato babandi ko boma na désordre ko changer ba premier ministre ti batali ke
lokola ezalaki période ya guerre froide bamoni balobi bon omoni bato nyonso bazosala bamouvement rébellion bazolinga base penché na aile russe donc ya union soviétique nzoka soki baza na aile wana tokoriske tozwa état lokola Chine lokola Corée du Nord lokola Inde ya Indira Gandhi donc awa donc na lero wana Chine ya Mao Tse-tung omoni soutenu na barusse bacréer état ya sika ya Chine populaire lokola Corée alors ntango bamoni bongo balobi non auto diriger Afrique malamu il faut to changer auto tia ba militaire na bibonga ndenge bomoni siko ba coup d'état esalemi partout en Afrique alors ba tie sikoyo ba régime militaire oyo ezalaki ba régime dicté par bango parce que ba pionniers so bazalaki na ba pouvoir bazalaki ya bango alors mission nini faut bobangisa ba politiciens faut kobangisa bato nyonso alors faut koboma na koboma nde wana bomoni na Congo awa ba papa Bamba babomi bango kotanga bakudia kubanza ba Matanda tata ya Jacques Matanda babomi bango ba Major Kalume donc ba série wana nyo série pona bavandisa bokanisa kaka na Congo te même na Brazzaville bakiganga ba Ange Diawara partout bokomona na Congo awa Mariengo abi militaire Idi Amin Dada na Uganda militaire donc partout ba tche ba soda ba Eyadema banani ba Bokassa tout ça Afrique militaire alors ba créer système ya parti unique ozomona mindele batu basali makambo wana alors nasuka tango basali lokwa na mboka na biso awawa bokomona sikoyo ke malgré Mobutu nenga azalaki na ezaleli wana botolo baka ndenge régime ezalelaki koboma osali erreur bakangi babomi bazongisi bo basali boye mais les 13 parlementaires baboma bango te pona nini soutenu na impérialiste alors bozwa même histoire ya naissance ya UDPS parti à opposition et kolobela bino ebotami quand et puis wapi ba recruter ba jeune na poto on peut soutenir ce que partout les ont fonctionné plus en Europe qu'en Afrique. Alors tant que comme en année 90 la période de perestroïka chute ya mur ya Berlin démembrement ya union soviétique si que en Afrique ba yebike bato ba dictateur oyo to tchaki na Afrique lokola bakota kana ba mouvement nationaliste tout ça risque ba état wana ekoma sikoyo makasi ale basali nini ba créer ba opposition sikoyo ale ba opposition elamuki ba tie pression parce que neti na mboka na biso awa okomona neti po Mobutu a libéraliser congolais moko te atie pression et outil na Jacques nanani pardon na François Mitterrand ozalaki président ya France na l'ère wana ozomona yem tatie ba dirigeant africain pression pour ba libéraliser nde wana okomona sikoyo te bazwi parti oyo ezalaki ya kobomba ma UDPS babimisi yango babandi kosoutenir opposition et opposition mission na ye mpe programme na ye ezalaki te ke akota na bokonzi mais programme ezalaki désordre eza kaka kotia kaka désordre na kati ya opposition désordre eza entretenu tolo balelo oyo opposition soki ovandi depuis 60 ndenge ozokenda biso ntina 90 ezalaki entretenu par baoccidentaux na baoccidentaux bofingaka bakonzi botala yango kaka na Afrique partout na Congo te na Congo kaka te na Afrique opposition etelemi efingaka kaka bakonzi il a tué il a volé il a sali boye tout ça ti désordre tokela baconférence nationale et bokomona baconférence yango nyonso banani bazalaki bakambaki yango baévêque partout et on commence à opposant balukaka poste ya ki président balukaka ki premier ministre mais ezaka pour le tchalo kaka désordre parce que ce qu'on comme président et ça le quoi qui m'écoute si ko so ki m'écoute bango kuna badingaka désordre ezalaka na Afrique to yoka na kateto donc président zalaka yo zalaka premier ministre yo zalaka premier ministre c'est compliqué kana bino kaka hein na ba période wana oyoka batie mulumba lukoshi balongoli ote batie nani birindwa balongoli ça malelo ça sale malelo ya sale makala et uti ko sale makala donc ba occidentaux batu bazana base ya nyonso et puis ba utiliser kaka église catholique ozomona lelo na minute en tête Senko parce que ceux qui Senko azalaki vraiment na motema ya kolinga mboka oyo ko réconcilier ba congolais
elingaki ezala eloko ya pete mpo na nini tozwa lere basali na nini na union africaine basali réunion bakoti na bacor na bango mais soki botali senco soki alingaki kojoue rôle ya malonga alingaki kokende kobenga bandeko ya rassemblement alobi no boya bokota likambo toza nango na mboka oyo tolingi tokende nde na baélection mpo tokende na baélection tokende na kimia mpo tokende na kimia ezosenga biso nini toyokana parce que peuple oyo bokolobela ye pasi na ye lelo te ke peuple abandi konyokoma lelo ndeko Rusaki ozali journaliste kota na commune ya Lingwala commune ya Kinshasa Barumbu Kitambo tambola tina commune ya Kasavubu Ngiringiri okomona bandako ya mabele oyo etongama depuis époque coloniale tina lelo ezali et bato wana bakoki kochanger bandako wana te mpo na nini parce que baza na bamakoki te donc toza konyokwama parce que mundele alingi te bandeko na biso ya diaspora tobenga bacombattant ozwi bandeko na biso mpe ya awa ya opposition na bandeko mosusu population akomona ke l'état nde moyini l'état nde akonyokola bato est ce que moni te ke no eza mpe apart ezali mpe responsabilité ya baministre to mpe bapremier ministre oyo président ya mboka azopesa responsabilité en tant que chef du gouvernement mpo ameka kosunga oki koimagine ke bakotia ministre lobi banomaki azalaki na bandako te lobi akomi na bandako akomi na mituka banomaki DG ya entreprise azalaki na bandako te ntango bameme badéclaraka bavoir nango bakomi nango est ce que ezali te par exemple bango nde bazokota baacteur politique nde baza mpe na base ntango bazokota ole basala mosala na bango basala mosala na bango te lelo lotiliki ekomi pasi na ntango ya musée nayebi ke na Tchangu musée asaka meeting apesaka courant pendant 6 mois bakongoli bafutaka mai te bafutaka courant te ekendaka te mai mpe ekendaka te mais comment justifier lelo oyo bato bafuta facture mpe tokopate ekomi so ebele wana tokoloba mpe kaka ezali kaka bamindele nde bazonyokola population to mpenza mpe bapolitique oyo tata mokonzi apesa bango responsabilité bakosala mosala malamu te matondo mingi siko musée aza wapi Sankara azali wapi Samora Machel azali wapi Tombalbaye azali wapi eza simple mpona kodevine ke tango nyonso boko mutu nyonso akolinga bongisa mboka azali mal vie epai ya b'impérialiste alors bacteur politique na biso d'abord pouvoir yango moko eza nanu na stabilité te parce que pouvoir ezali et mindele bakomisa ba opposant ben touchable donc ce que ozotia désordre na yo ozofinga mokonzi ya mboka osali ndenge nyonso okosala wana oza intouchable ozomona alors suite ya système wana na kati ya instabilité politique oyo tolimbolela batelespectateur bazolanda biso problème ezali nini mbongo nyonso bazoyiba wana bozoloba bazwi mbongo basali basenrichir botuna kaka mbongo yango boluka bakonti na bango na babanki yawa eza te mbongo eke kovanda na Occident donc il faut créer insécurité politique parce que baza na pouvoir bazomona le mosusu lobi eyindi kakawa malamu tomibombelaka mbongo libanda na bafamille libanda na bango soki eke kaka kuna yebaka oke kotibabloke compte soki ekomi ya ebele oyoki kaka babloke oyo basali bono faut ko changer régime wana parce que lokola bakomi na mbongo parce que souci na bango ezali tokoki kozala na mbongo te souci na bango yango wana il faut totikala kaka bamalere il faut kotia désordre kocréer baguerre par-ci par-là mpo mbongo evandela na mikili ya poto awa tozala bamalere mokolo bakongole bakososola eloko tozoloba na bango ke na ngonga oyo bandeko na biso ndakisa ya UDPS parce que même ndenge nayoki déclaration ya bato ya Senko ezaki motema mabe Senko alobi asengi yoka Senko asengi na tata mokonzi a respecter bakor motema mabe komi wapi aza premier ministre parce que na délégation ya bandeko babanda kokende na masolo bayebaki Félix Tshisekedi même ntango fait Tshisekedi azalaki Félix neni bakonome te bakonome Bruno Chibala Senko azakiyokana bakokobimisa matondo mingi bakokobimisa document ya bakor oyo balobaki ke premier ministre akobimela non d'abord premier ministre lokola akobimela na rassemblement
ekozala Félix Tshisekedi na kombo na bakor to babimisa ngo soki kombo moto zate et alors ceux qui kombo ezali mais assemblée que biso ya biso yeyo bino bosengi 5 non ba wana kombo moko mais na lobi ça 5 non soki 3 non soki 4 non toke malembe bayewana oyo babimi babimeli ngambo ni bawa kasi na rassemblement kaka Bruno babenga na ye na lobi babengani etango nini il faut comprendre politique ya mboka ndenge nini ezosalamela soki kaka oke koparticipe na réunion kuna babengani oparticipe na réunion kuna babengani eza biloko mindele nde bazotinda donc bino bozala baextrémiste parce que désordre biso toa na souci toza na pion donc mindele baza déjà na pion na bango oyo mpe na koyebisa bakongole ata batiye pion wana akotikala kobongisa te wana kimbangu wana molimo kimbangu to mais nalobi olakili mabe ou bien nalaki mabe te mais aussi longtemps tokomi tika mindele bakamba biso kobonge kozala te parce que ezali déclaration oyo bango moko mindele kire Jean-Marie Vanep asali alobi ke aussi longtemps que bino bayindo bokovanda esika moko te botie kombo ya mfumu kimbangu na katikati te po botambola bokotikalaka jamais kobonga natuni malamu bandeko na biso ya opposition na bandeko ya majorité baza benemi bawela basi bawela mbongo bawela nini tuna bango benga bango aya na plateau te eza likambo ya batireur de ficelle parce que politique bake kolakisa bango ezali politique ya koswana alors que bango kuna na Occident baza na politique ya intérêt ya mboka ndenge nini France ekokende liboso ndenge nini Belgique ekokende liboso ndenge nini États-Unis ekokende liboso mais soki ekomi epai na biso guerre ya bibonga lelo après le 19 soki réellement babundelaka peuple mais après le 19 tina lelo tokomi na mois d'avril bazobunda po mayemati bazobunda po courant ezokende te epai ya peuple ou bien bazobunda botia biso na bibonga est-ce que ceux qui bakoti na bibonga bango d'abord mbongo nini baza nango oyo bakoinjecte na banque oyo kosala ke économie na biso emata si bakozela kaka contribution oyo kaka peuple azocontribue mbongo wana ntango bakozwa yango mbangu kaka na bakonti na bango na poto yango wana tozoprofite koloba na peuple congolais babimisa na bango yo inutilement na balabala te mais yebisa bango plutôt boyokana botala social ya biso peuple et na kati ya kotala social ya biso peuple tolingi tozala na pouvoir moko ya makasi soudé donc na opposition na majorité mais eza facile po se souder bolobi ke papa Kusu tozoki na suka ya émission na biso réalisation sa biso de signe que totraîne à 2 minutes pour na suka ça peut être autal ici lelo nous sommes ça les médias pour l'intérêt mindele oui ko renforcer opposition qui met à la tête bango ba tirer ba ficelle na bango ndenge eza koleka mais sikoyo eza na batu mususu déjà bakomi komona ndeko Flavien et longo la population ba komona été loko la blocage est continuer on dirait troisième dialogue na obeta c'était troisième dialogue zo ya lisusu est-ce que pour nayo pour crise ici là pour kimie kota na mboka et sengeli to que na troisième dialogue to pe sengeli ba politique ba sala nini po ete population akonyo koma na courant na mai na nzala yo mo lobili kamba santé lisusu makambo eza ebele parce que stabilité politique ezali et keiti na social ba congolais et sengeli ko sala nini ba politique ba sala nini ba ko tala caméra pe sa message na ba politique po ete lobby population yo da chef spirituel ouais président banguza ba congolais ba koyoka yo mais ngala sengi na ba congolais boye tala caméra lo ba nazo senga ba congolais yango nazo loba na ba congolais na lobby boye te lelo eloko bakosenga ata soki tolobi tozokende troisième dialogue nde tolobai ke tovandisa eza kaka réconciliation ya bangunza senko asali esimbite ya bino bangunza sikoyo kosala mokolo kafumu kimbango na munoko zela toloba baye wana si toyanola yo ke bato wana basambelaka na mangomba oyo ezocomplike situation ya mboka ozomona donc bazokoka koréconcilie bato te parce que bango moko bazozwa mitindo ezowuta epai ya mindele balobi jamais boluka te basangana mais il faut chaque fois diviser pour mieux régner il faut kaka désordre par-ci par-là mpona kosala intérêt ya baimpérialiste yango wana tolobi na bacongolais oyo bazoyoka biso na lelo toza na transition tokoki jamais kozala na 45 premier ministre
tokoki jamais kozala na ceux qui sont président. Donc il faut tozala kaka na président moko. Tozali na premier ministre moko. Obo nyoso batikali baza ba ministre. Alors ceux qui omoni bozaka na souci ya mboka. Loba ke tosala gouvernement ya large union nationale. Tokoti. Bon, oya moni ke ya solo yazaka na souci ya peuple. Santé lokola peuple azonyo kwa mana yango, yo senga ministère ya santé. Kende ko bongisa. Ba juger pe wana. Ba juger le yo wana. Ko pe mingi ya mingi. Ote ngala zomona peuple azangi énergie. Kota senga énergie pour ote ko bongisa kuna. Kende ko kota na côté ya transport. Kende ko kota na côté ya habitat. Kende ko kota na côté ya environnement. Kende ko kota na agriculture na nyonso parce que peuple azo souffrir te po azangi ba ministre bazana ba poste. Ba ça peut ministère ya ba religieux. Na bité ministère religieux. Pona bino e kamba mana banguza to e kamba na oui, d'abord état eza laïque mais tant ba sali ba corps ba respecter laïcité ya mboka te parce que ce ba respecter ki laïcité ya mboka donc c'est un côté yeye moko mutalinga ke ko diriger makambo yo bengaki oui ba tendance nyonso ya mangomba nyonso alors na ko senga pena ba confession religieuse nyonso o nyonso azali congolais ayebaka ke Congo nde mboka na biso. Alors tolongola na nos sentiments ya ba obédience na biso unis par le sort, unis dans l'effort pour l'indépendance. Hymne national yembango na lingala tosangani na pasi tosangani na bokasi pona bonsomi. Liloba ya suka ezalaka na hymne serment ya liberté tokotikela bakitani na biso. Donc tosengeli tokanisa makila 4 janvier tozala soudé biso nyonso yango nazosenga na bandeko oyoyo bandeko na biso ya rassemblement ele ya limete mboka nde eza kokufa mindele bazolia bien kuna epai na bango peuple congolais azonyokama bo rejoindre bandeko na bino botonga bomoko mais boyeba lisusu boyeke occident aza na shit mais na baoyo bakokanisa se bakoko bakokisaka kosopa makila ya bacongolais matondo batia elike ke bakolonga te parce que soko lingi makila esopana ya mwana na yo nde mais ya bana ya baninga te bimisa bana na yo na balabala mais bana ya baninga nzambe ya bakoko akobatela bango kimie kozala na mboka matondo mingi papa nkusu kobimisa bango pe ba changer stratégie ba bimisa futi komi marche pacifique mais na bandako. Hein? Donc, voilà bandeko balandi émission population commune à Souka botika na poste ezalaka bongo parce que ils ont masolo na bino population ils ont masolo na bino TV zonge lengi na télé 50 ba pesa ka bino liberté akoloba bolobaka pe population koyoka pe ba oyo ba koyambama na plateau mingi akolobezali te to betaki masolo bino bandeko balandi bolandi pe motuna chef spirituel ya banguza chef spirituel ya vuvamo papa nkuzu za la panda sonyanzira apesi pe makanisi na ye pe atalisi te pokime ko te sengeli botia kimbango na katikati na centre ya ba débat ya ba intérêt nyonso bomona mboko ekende liboso ole to pesa kana ba senko na ba religion ba paya esenge pe to meka pe ba religion ba mboka mais balobaka pe mingi ngape na kanisa pe te ba konza mboka pe ba kinaka kamba so pe ekoza pe solo ba meka pe na bango po makelele bodo ebeli popo kuto alinga so likamba bodo te ebeli popo alobela ngo baza ebele na bangunza matondo mingi na bino bandeko bozwaki libakwa kolanda croyant africain lobola yo moko zaki sur place pe na plateau boza ebele merci mingi parce que émission population émission bino ba imboka to kutani lobi na masolo asika mingi akolobezali te moto abangisa moto te Congo eza mboka na biso esengeli tolobela yango tobeta sete po totonga Congo kaka mboka moko Vuluski Mbango atikela biso Mosé Laurent Désiré Kabila atikela biso Maréchal Mobutu atikela biso Fait Patrice Emery Lumumba atikela biso tokobeta masolo